Tobandi lisolo, titre na, ya film na biso tolobi The Challenge Continues. Bana bakei mboka. Awa tomoni ndenge voyage esalemi, bango nyonso balongwe na ville, bango nyonso baye na mboka. Bayambi bango pa ya ndeko ya mwasi. Et voilà tomoni ndako oyo Nkiru na mama na ye. Mokolo yango tolanda deuxième partie bana bakei mboka. Na rappele ke eza kaka même film tobandaka na ngai na bana na ngai. Film eleki molai toza wapi? Kiru, eh ma copine boni yo, ça va? Boni oyaka sous classe te ba jour oyo nyonso mpo na nini ko? Ah, moninga na ngai mbongo te mbongo nazo comprendre te talaka minerval tookoka na biso su te mama na ngai aza su na eloko te ah eh ma chère esali nga pasi mawa hein oyebi soki kutu okoki kozala orate bacour te mikolo oyo en tout cas na minute oyo eza eloko oloba te moto asunga nga mpe namoni te Hey, en tout cas ma chère, tout va bien. Hein, omibatela kaka. Ça va, okende malamu. Ye na nzela wenze, mosusu na nzela kelasi, batunani kaka, oyaka klasi te. Mama naza sérieuse. Hein, nayokaki bango bandaki koloba ngo. Oh, omoni te ke parfois azokosaka bana na ye mpo base calme kaka te abandaki koloba ngo avec sérieux ti azoloba na mwana nandimi te ke tout va bien na ndenge bango baye wana ça ne va pas nakanisi abanda kokosa mwana mwasi Ba parents na yo pe basala yango ti. Soki mwana asengi eloko eza nango sur place te. Yeba ke ndeko na ngai abala, babale na mobali azalaka na Etats Unis. Otali ye malamu te. Otali bande, ba, bandeko basi te. Bana yango ndenge baza bana poto te. Ebongo sikoyo ozokumisa kaka Amerique. Ebongo sikoyo bato yango bazolela nzala. Nazoyebiso kaka supporter. Patience. Kala mingi te. Eloko toluka. Ekosalema tokolongwa na pasi bango nde mutu baye na solution na ondimi nga te na ndimi mama ah nzoka nde bakanisi kowuta Amerique koya na congé na ndako oyo bango nde bamemeli bango bomengo na ntango moko na Michel na Chikwesili voisine kuna auto du jour voilà mo, loyembo to hymne national suka nango mama mwasi oyo bakobome mokolo mosusu na mobali oyo e eh, mama tala nano likambo yo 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 ozokosa nga nazo bazoloba nini eh, eh, papa vraiment likambo nini liboma to nini ko ozobeta mwasi boye likambo nini eh, oza mbwa oza, oza, oza nyama mama aza libanda makambo oyo tika ngai eza likambo na yo te kipe ya yo nini boye ko kipe ya yo etali yo Tantine pardon eh, tikaka biso nde tomesana na biso eh, etali yo te tantine tika na yo eh, eh, osepelaka boye nde babetaka yo tala tantine pardon ndenge kaka okuti biso eh, tika biso ndenge wana oyoki ye etali nga te etali nga te yo beta ye continue beta jour mosusu obomi ye mpe awa okomona ndenge mobeko ekosala yo okokota kasho assassin boma ye te Ukamaka ukamaka omoni bakoma ofinga nga likolo na yo sikoyo yo ozomona makambo ndenge ekomi opermettre eloko ya pamba pamba boye aya kofinga ngai likolo nini nazopesa discipline ukamaka bafinga ngai likolo na yo nakobomo mpe bien bango baloba sikoyo babengela ngai mobeko nde bazoloba wana nzoka voisin boye kaka auto du jour Ambiance na bango yango oyo soki baswani nanu te mokolo nanu epe esili te. Koma wapi bake na wenze voilà bake na siège mpo ba créa base na bango esika libota oyo nde bikelaka soki basali boye te bandeko baliaka na mbongo ya mikate mombongo na ye elesaka ndako mobimba ezolesa na ngai na bana na ngai elesi ngai na bana ya libala na ngai Chiko esili ye mpe akoti na kati ya mouvement oyebi ke na réalité Chiko esili azobomba ana vrai mpiaka aye na eloko te ah, mare na ngai naozela ya moto te mare na ngai atiela ngai mpe mwamba eh, eh, papa zela ko ezobela na okala te ça va mare kobosana te ah. tiela nga kindungwa ezanga te voilà mosala ya mikolo nyonso kiru aza te nakatisaka ye awa oui nautoti nde na wenze oyebi eh, mikolo oyo mwa biloko ya mike mike ezozanga ezosila mbangu yango na natindi ye mbangu asomba yango na wenze eh. ah, en tout cas formule ya mikate oyo kitoko Hey, oyekolisa nga makambo ebele. Ma chère, nazoluka moyen kovivre, fo nabongisa mosala ti. Soki client aye te asombi te, nga mpe nakufi ti. En tout cas, naza fier na yo. En tout cas, nabeti tolo. Oza responsable, yo moko ozwi mwana obokoli mpenza. Merci. Mais oyebi, ba verite mosusu nalobela yo. Ah, mwana nga azolela mingi. Ti sikoyo naza awa nalembi minerval nazokoka te bazobenga nde na classe kutu fala asala examen d'etat tala mpasi na ngai nayebi te nakende wapi nasala nini mere na ngai yebela ko mere na ngai ezowumela e malembe papa nzoka doléance ya ndeko eza ke minerval ya mwana azokoka kofuta te donc akoti dossier comme ça bato ya poto bato ya ameriki bapesa dollar e soki ayebaki donc bazokanisa ye aza na mbongo nzoka ye mpe azolela mpiaka claire oh nini yango ozolia te mpo ya nini hein eboka soboyi kolia esali yo nini eza nango bien ti eloko nini eza bien buyi oh nzambe na likolo pardon nzambe sani ya boye na kolia te biloko batieli biso sikoyo tokovivre comment kolelalela te claire eh, toya na nzala sikoyo tokokende wapi sikoyo naloba na nani ke nazoka nzala toza mpe na moninga awa te oyo akosunga biso na ntango oyo nani wana bazobwaka miso batali moto moko aza koya batali bazotala na miso bazolakisa misapi nani yango ah mwasi oyo azalaka na ndako ake wapi bonjour monsieur hmm? aza wapi eh, yo oza nani o nga tata lopango awa ne sikoyo aza wapi bandeko kutu mpiaka bazoko kolia te bongo tata lopango akozwa boni batuni mama aza te nzoka bazobomba mpo mama soki abimi awa akozanga reponse akopesa degre ya pasi mpe ya pauvrete bandeko bakekuta na mboka ezaka libota na bango baokima wapi Soki Nkiru abimi te pasi ake wapi? Mosika ake koteka na boulevard. Tala Nkiru lokola minerval eza nango te, abandi ko créer ye pe bisala sala. Soki ateki te mbongo minerval pa kozwa te. Yango wana bimi ateki mai ya malili, ateki jus, azoteka azobwaka pe misu quelque part abangi atali amoni moto moko. Moto yango nani a suivre dans ce film? Abwa abwaki bassin. Abangi. Keba. Masolo eza ebele. Eloko nini ekimisi Nkiru mbala moko apoti mbangu abwaki na sani na bassin. Mwana mobali oyo seke histoire ezali awa. Abangisi Nkiru na regard ya pamba. Oh, ana elongi ya bakuluna. Ye mpe abandi kolokota mbangu mbangu. Oh, aye kosunga to aye kosala motu mabe mpo Nkiru akimi ye. Seke explication moko fe elobama. Akimi ye pamba te mpo sûrement likambo moko ya kala ekotisa bakanda. Mwana mwasi abangi. Azongi ndako. Eh mama mama pardon. Yo makambo nyonso oloba wana. Na jure mama eh eza bakuluna bato bakalenga na nzela. Bandela buzoba wana nakondimela yo te. Boni ozolobela nga makambo boye na moi? Nani asali yo kikuluna na moi? Boni naza na eloko mosusu te, mbongo ekei, sikozoyela nga baexplication. Tala, omoni mambo osali? Tala na minute oyo okolia te, oyebi mambo osali nga Kiru alobi verite, eh, ozobete ti wapi? Oyebi nani a souffrir? Nazwaka ata, ata mwa mbongo nasombaka susu milangi wana ya sucre, mai ya malili, sikoyo nyonso wana eke perte. Hein? Ei ndeko, sikoyo nakolesa bato awa na ndako na mbongo nini? Sikoyo nayebi na ngai te, sikoyo awa a perdre yango sikoyo boye, sikoyo nabanda calcul ya sika ndenge nini? Tala nano olobeli ngai te makambo esalami eh? Oyo osali kuna nayebi te, biloko na ngai eza wapi? Mama pe azwi compte rendu, mbongo eyi te, aye na ndako Nkiru apesi explication, babeti nkuba. Ebongo akimaki mwana mobali likambo seke eza mpe na makambo mosusu oyo Nkiru akokaki kosala eloko mosusu te soki akimaki te. Mais soki aza na likambo abombelaki mama mpo na nini? Mwana mobali moko aza na histoire oyo azobangisa Nkiru. Avandi na ye, baleki mpe baza wana kobeta masolo. Eh, bobosani dessin anime totalaki jour wana ntango tozalaki na ndako na Lagos, ntango tobanda otala masolo ya bango ya Lagos ezali awa. Eh, yaya ye miziki wana ezobeta wapi? Kasi obiora te, ye moto abeta miziki makasi. Vraiment, aza na matoi ya ndenge nini vraiment? Miziki ya makasi boye ye moko azoyoka yango kaka. Kasi nasepelaka na miziki wana kutu, atikelaka miziki wana. Yaya elobela ya kitsa volume. Eza dérangement, eza tapage. Hein? Na kati aza na famille te mwasi na bana mpo basala aza célibataire. Yango na ba célibataire basalaka kaka na esika oyo boye. Biso awa tomesana. Nzambe sikoyo oyo nyonso elingi oloba nini kuna kozala délivre mokolo nini? Musique ya ba voisin ezo déranger. Zonga na ndaka papa na bino yok. Allez, vaika. Bunga kende. Bandeko koto oyo ba tension na ba tension. Réalité ya quartier, ba voisin, ba voisine baza na makambo. Misusu miziki, misusu baswana, misusu bibotu, misusu babetana. Bandeko mabala ngo ya boye. Na ndako oyo bamesana. Yo na ndako na mona su te, bima libela kende na ndako ya tata na bino, naboyi yo, kende. Ah, bandeko libala moko ekufi awa. Bolobela nga pardon ko. Eh, nalobela yo. Ndeko, jour wana kuna abetaki nde tia boma ye. Nameki kokota, oyebi eloko alobelaki nga, tika eza makambo na yo te, kipe ya yo. Nazalaki choqué nayoka mwasi aloba boye. Sikoyo azobanga te ke soki babeti ye boye jour mosusu akokufa. Ebosi ko likambo yango olingi okota yango mposa ya nini? Bango mibale baza maladi lokola bato ya maboma. Sikoyo okotuna nani mpo alobelo nini? Eloko ya boye nano namoni te na vie na ngai. En tout cas, moto oyo baloki ye. C'est la seule explication tokoloba na minute eza koloka. Eh, bandeko. Wana sœur ya bapwa. Fumba mwela. Sœur na ngai fumba mwela. Eh, talaka yo la taille ne fait pas la femme. Makambo ya nini ko bopesela nga ti. Master. Oh, ma, ndeka ozomona ti na taux du jour tozobikela kaka. Eh, nautika na ndako ya tata lopango. Ah, namoni moto wana azoluka yo eh, mama. Azoluka nga. Kasi ko oyebi tata lopango soki kaka le 25 na le 28 ekoki kaka mikolo wana nde balakisaka elongi yo mpe yebelaka e mwasi kitoko mopaya na biso oza malamu nzoka nde rendez-vous ya le 25 na le 28 bandeko ebikaka te na batango boye locataire azolota kolo lopango sikoyo bato bazolelalela mbongo akofuta ndako nani akopesa tomona Annabelle mwana nsuka mokolo yango akenda ntina wenze voilà moto azomesana malamu na bango nyonso eza Annabelle mwana nsuka kota azokumbela makambo yango normal akepa ya na ye nkiru Et voilà malembe malembe baza obligé bamesana na vie ya mboka. Oyebi ke mama na yo akosilika soki ayebi ke namemi yo awa te, aza na mpe na bakanda ndenge wana te. Me nalobelaki mpe te ke naye na yo awa, akotuna yo soki oza te. Ça va, nayebi ka olimbisa biso soki tosexplike. Eza mbala liboso nabima libanda, nasepeli mpe koya awa bien. Oyo moni makambo nalobaki fallait pas oya awa. Milinga oyo ozokoka yango te. Oyebi sola milinga moto alinga yango te. Zonga na yo avant avant baya koluko awa. Hein? Tala nzela malamu eh? Eh, kende mbala mona ndako. Wana mwana nsuka. Hey, Lovina. Nazondima te banda na ye awa na mboka nyonso nasalaka kaka koliaka oyo ndeko azotikela ngai ntina lipa nazomona ke kobombela ye verite eza mabe esala nga bien te hmm? omoni nini nalobela ye nalobela verite koma na minute oyo lovina aondimela nga pe te jamais kondimela nga e eh. sikoyo nakobanda ko kofongola makambo yango ndenge nini ok problème eza te bana baza bien baza kaka na esengo te parce que namemi bango na bavie ya mboka oyo bango bandimaka te. Ok, bon, ça va, nakota na kati. Namoni mbula elingi obeta. Atunaka conseil, akomi kobenga Lovina. Eh, nzoka bayebi nga mwasi ya moto ya poto, mwasi ya americaine. Mboka yango mpe bazosombela nga lipa. Naloba kake ke nani eloko te. Voilà bandeko, kufa nsoni komona pasi. Voilà na mesa Nkiru aza koteka. Akati kelasi mikolo oyo moyen te. Minerval ekomi cher. Nakanisi yebisa mama no lisolo yango ayeba. Yoka lisolo. Non. Mama na nga akocomprendre eloko te. E, ezala ekozala mabe na koexpose na danger soki nalobeli ye. Ya solo Esther. Andre mutu mabe aza dangereux. Oyebi makambo ya somo asalaka bana basi lokola biso na mboka. E namoni sikoyo akomi kokanela ngai. Oh, tala, faut ba empêcher ye pe. Okopermettre te moto oyo aterroriser conscience na yo na ntango nyonso. Ti wapi makambo ekokontinue? Nazo souhaiter nalobelaka mama na nga makambo oyo. Sikoyo ana esengo na nga te, mama aza na kanda na nga. Nazoyeba te nasala koboni. Ah, bana basi ebele na mboka babangaka mwana mobali wana. Baloba ba malamu bandeko, keba na violence faite à la femme. Nzoka Nkiru aloba te na ndako ke akimaka mwana mobali moko. Kopa yango ekoyebana. Ah, mais Agnès, makambo eza, eza incroyable. Ndenge nini vraiment? Okomi kodefa defa, ozokoka kofuta mpe niongo te likolo ya bato na ndako omemi oyambi. Naza sérieuse ma, ma, ma chère. Sikoyo tata lopango mpe akobengana nga kaka likolo ya kozanga mbongo. Ebongo oza na ndeko oyo babala ye na américain na bana bauti États-Unis, na ntango oyo yo ozangaka mbongo ya ndako, ozokende kodefa defa mpo bapesa mbongo futa na ndako. Oyo ezalaka te. Ozoseka nga natioli yo te. Banda kaka Chiko esili aya pa na ngai, Chiko esili banda nayeba ye na ndako oyo ata lipa apesaka te. C'est vrai, ye solo ko ngai moko kobanda tongo ti pokwa na savon kosokola ngai napesa. Hey, yango nayepa na yo te. Ebo sikoyo soki nano apesi te, yo senga ye te, eza na ntina te nasenga ye parce que nazozela ye moko apesa ngai na motema na ye. Nandimisa yo likambo moko awa, ata tolamuki ntongo, yoka ngai, soki nabimisi kaka mbongo ya lipa, nakotuna eske oza na eloko te comme ça bomela lipa, akoloba pesa kaka wana oyo oza nango. Ndeko no mwasi oyo awuta États-Unis na bana, ebon sikoyo nalobelo nini? Kutu na mbongo ya lipa na ntongo nga moto napesaka ye, ozopesa mbongo ya lipa na ntongo ye na bana nyonso wana. Ah, ke bana ndeko yango mpe o eh, tobangaka poto na mosika eh. Nzoka lisolo ezobetama na balabala yango na epa na yo na miniti oyo naza esika mosusu ta kokimela pasi, nazo kofutela ndako te avant papa lopango abwaka nga libanda. Tala Agnès, bon ça va, lokola eza boye ngai naluka solution na ndenge na ngai mpo États-Unis yango ezobangisa biso pamba. Ma chère, eza bien te yo kende kotuna ye, mais lokola azoyokela yo te, azopesa mpe te, yo mpe mbala mbala obanda kosenga e osenga te ti ye mpe akopesa te. Bana 4 bauti mosika ti baye na kati ya mboka oyo, tozobangaka bango, nzoka bango mpe baye na eloko te. Ebongo yo sikoyo osala nini? Asali te, yo mpe banda kosenga e esalo nini? Donc azopesa te, alobaka kaka te, apesaka te ti lelo. E ndeko na ngai kebe, namoni aza motema mabe, motema mabe mpenza, loboko flambeau makasi boye. Ah, namekaka ti kotuna ye mbala oyo, soki akopesa ekozala malamu. Mais eloko yo kosala ndeko na miniti osunga ngai, pardon pesa. Ah, malembe ko, ah, yaka. Nzoka lisolo ezobetama, Agnès azopanza sango ke nayambi bato ya poto me baa na eloko te. Oh, Annabelle, eh, oyo na solo milinga outi wapi? Etali etali yo mpe te. Ebon sikoyo réponse okopesa mama nde yango na soki ayetuna yo. Eh, ça va, bofunda kasi. Qu'est-ce qui se passe ici? Maman eza na Annabelle. Abimaki esika toyebi te awuti, azonga boye na solo ya milinga. Nsolo ya milinga? Annabelle, yo, yo kendaki wapi? Maman, nakendaki kotala ya Nkiru na wenza mikate. Ata yo moko bakendaka lobaka te. Eza dangereux kokata nzela yo moko. Bo likambo te. Boyoka ngai bana basi. Na decide nalobela ndeko na nga verite na situation ya pasi toza nango. Nde nayebi ndeko na nga bien. Bon, nayebi ke aza kaka na situation difficile mais akoyoka ngai. Bokota na kati, mbula eza koya. Bandeko kobomba bomba pe okobima lokola kaka moto ana eloko nzoka eloko ya te. Bandeko tozela soki akoloba verite ke na ye na ngai na mpiaka. Oyo realite bana basi na mboka babangaka ye nzoka ce jeune homme cope na bango yango oyo nzoka balekisaka bana basi na nzela nsima ndako cope yango nakoloba te yo moko oyebi mpo eza masolo mosusu ya soni mpo na kobeta nzoka bana basi bakoma kobanga nzoka asasaka bana basi kosasa donc ba jeune fille bayebi tour na tour me moto yango ndenge nini batikaka ye bakangaka ye te e boniko asakana na bana basi nyonso na mboka yango, ki, yango kiru azobanga asamonaki elongi yango quelque part na nzela akimaki mbangu eloko azokanisa yango oyo azokanisa boye ye moko atamboli totala nkiru azokende quelque part donc masolo mosusu mpe eza na kati ya mboka oyo nkiru ayebi abomba mpe abetela bato te jeune fille aza na ngambo na ye aye quelque part na couloir yango nzoka bayaya boni petite oyo hein? Obangi toya yo moko petite oye na la police hein? Otianga na piège te naye nga moko alors donc oza kokima nga petit oyo affaire nini naye kaka korapele yo ke ozalaka ozalaka demon oza diable mpo na mabe nyonso osala ngai na jure na nkombo ya nzambe yo okosouffrir okoyoka mpasi na mabe osala ngai kanga monoko na yo petit oboni boye ko tala nazobanga mpe bino te esili se tokomi ka lobi bino bilongi na bino ekopanzana partout sango ezokende hey, mboka oyo bo, bakomona ndenge bokokota prison bokokangama ah petite yo oyebi kokoti na mabele ya balion petit tosaka na ngai yo na bare yo na kato mpe mayo petit tozobangisa ngai oyebi nga soki nani eh? mwana mwasi nsoka ayebi ke mwa, awa mwana mwasi soki akoti aza na ngambo ebandi na bandoto azokana mwana mobali mpo alobele verite nzoka nde abomba na motema eh, ndeko e eza na likambo moko nalingi nalobela yo ça va zela ngai nabanda na koloba yo olingi olobela nga mpe oui nalingi naloba ça va en tout cas eza lokola demande na osala yo alors tata lopango azo menace déjà abwaka nga libanda abenga na yo mpo nini ko en tout cas fo na bandela kopesa garantie nani eloko te mpo nafuta ye ah kasi pesa senga ye mwa temps comme so bongama azalaki na patience azeli ti ntango mpe eleki bon babakisa mwa patience kasi te lokola banda kozela te papa bato mpe akangi motema nga mpe naye kosenga yo chiko esili pardon sunga ngai na mwa mbongo pardon nafuta tata lopango hey! Nasisa nano likambo ya loyer pardon bakobwaka biso libanda eh, talaka sanza oyo nakomi na baniongo moko ya somo yoka réponse ah eh, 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 eh. Eza mpe na eloko moko fo nalobela yo Oscar abandona nga nga na bana esali mpe batango akenda atika biso ata na eloko te nabundanaka nga moko nabokola bana oyo ti na suki nakangi ndako na Lagos yango na ye na mboka yango na ye awa mpo nakauki na sili ti omoni ngai awa ata un franc nayaki nango te e eh, toute vérité n'est pas bonne à dire. Ndeko pardon. S'il te plaît pardon limbisa ngai. Pardon. Nayebaki su te na sako boni na suki. Yango wana nayaki awa mpo nayebi ke naza na choix te. Sikoyo oza espoir na nga suka nakobanda koloba nini nakoloba eloko ya verite nana eloko te babwakisi nga kobwakisa na bana pardon Ee, kombo Amerike ebanikisaka pamba mobali américain nzoka bango nyonso bato ya kolela e kiru kobanga azoka mpe lisolo libanda ebongo olobelaki nga te vraiment banda kala mpo na nini ko mpo na nini courage ezangaki ngai nalobela yo nalengaki mpe te obanda kobwakisa nga kaka mokolo nayaki ndeko na nga kobwakisa nga te pardon nakoka te ozwi nga zoba na yo non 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 siko naboma nzoto motu eswa ngai mpo toliaka ti sanza esila nafuta mpe yo mpo oza na eloko te siko nani esika ta komema bana oyo nakokende wapi na bana libala na ngai tala makambo nyonso yaka lobaka verité loba verité tiko esili nakokososu te mpo ani nalobeli yo verité moto moko na kati ayoki mpe verité yango nzoka nkiru acomprendre ke bato yango baye na mpiaka suka nango baverité elobami e Oscar yo Oscar e kombo yango nayoka yango kale ndeko likambo te kolela te za na kimia eza makambo alobi verité eh? Kokanisa mingi te e moninga na ngai tia na se pardon kolela te vie na nga mobimba vie na nga mobimba mpasi namona nzoka ezaka mpona nyokoma kilo emataka mikolo nyonso soki olamuki na ntongo omeki koseka mokolo ebanda ta malamu nzoka na suka okolela kaka vie na ngai nasepela te nanyokwama nalela ezosila te siko nasala koboni ma chère car, car, zala calme pardon hein, tia yango mosika na yo hein, kolata susi te ah tala siko ndeko na ngai espoir na ngai nakanisaki nzoka ye awuti mosika ah likambo te eh, kolela te pardon eh, kanga motema me nazo comprendre te ndeko no pasali boye po ya nini ezalaka te fala lobelo te kaka ntango ayaki ayebi so condition nyonso abombi na ye mpe me ndima ye quand même alobi quand même vérité hein ma chère pardon kolela te voilà bakomi bato ya koluka baconsolation hein tika nazolobela oyo yokela ngai supporte kaka ei voilà babakisi mpasi likolo ya pauvreté nani akozwa charge ya ndako bakomi ebele boye minoko nyonso nani alesa e mama oh lobeli biso kaka te sikoyo tolongwa tokende wapi mama ah makambo oloba jour wana eza ya solo malamu e tokende na balabala te tomesana kaka na ndako yango mama bon à moins ke Nzambe abombela biso esika malamu tokolala mpe tokovanda o se tobimi awa tokende kaka na balabala e Nzambe makambo boye eza pasi mpo na nini injustice ya boye Nzambe ya kosunga babandi baprière ya kotelema ah sikoyo na banda kolota ndoto ya boye ke tobanda kosenga na balabala ndoto wana nalingi te koma réalité bon botika hein? Bolela te pardon botika tozala makasi tozala ferme tozala na courage nyonso foti na ngai pardon bana foti na ngai nayebi eza foti na ngai e lokola moto akozwa bango en charge aza te bato ya mpiaka na bato ya pasi na libota yango babandi koluka sikoyo bisika kokende babandi nanu kolela et voilà problème sur problème est ce que babengani bango. Ndeko na yo na bana na ye balingi babima ndako. Yo moto oyebi, oyebisi bango bongo? Oyebi? E, ndeti kutu ayebi akike ngai soki nazo na ndako namona ye te. Mpo nini mama? Nini yango esalemi? Tantine na yo nzoka akosaki ngai mpe jamais nakolimbisa ye na ndenge asali bongo. Kiru azokamwa, bazokende bakende na bango. Soki nazongaki ndako kuta avant nakuta bango nde nayoki kanda. Bandeko, ekomi charge, ekomi kaka à suivre, tolanda.